Esprit tout c'est puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Corée d'Atambira. Molimo motoloba, n'est-ce pas? Alobi nini, alobi boy. Si 2 ou 3 se réunissent à mon nom, je suis au milieu d'eux. Ce qui mi balé to misato. Basanga na kombo na ngai, nga nazana kati na bino. Alléluia. C'est pourquoi ebongaka soki ngonga ya losambo ekoki bo démarrer le sang. Surtout que lelo ezali lokola tango akalate ke bozaka bino moko bandimi oyo boza na église. Lelo ekomi bozo sambela na Kinshasa, Brazzaville ezolanda bino. Bozo sambela Europe azolanda bino. Amen. Amen. Alors soki yawa tozali 6, 7 ndambo na France bazolanda biso direct, bazali 8 na Amérique 9, déjà oyebi nombre au biso tokosala. Parce que temps est commis tellement difficile kolanda nzambe pe eza pasi po bato balembi. Apostasie est frappé bato, minyoko est frappé bato, politique est frappé bato. Oyokaki l'impuissant Macron alobaki la bête arrive. L'impuissant Macron alobaki la bête arrive. Lelo nakokomisa nzambe mingi pe nakovandisa mingi accélérateur na ngai sur insécurité oyo eza ko frapper mokili. Pe nako féliciter yo pe ko encourager yo pour ozali très bien sécurisé. Amen. Toloba amen. Amen. Tobondela na. Nalingi na umela siku nase ya makolo na yo nkolo eloko moko te papa ekabola ngai na yo. Nazali lokola ebwelo yo etoni na mposa na mai. Nani akopesa ngai maye nga namela nazoa kimia. Motema mpe bolingo na ngai nkolo etoni na mposa na yo nkolo, napusani na kiti ya ngolo na yo oyo nde pole na ngai. Yozali nyonso mpo na ngai, yozali nyonso mpo na ngai. Amotema nanga tonda nesengo, motema nanga batela kimia. Yozali nyonso mpo na ngai, yozali nyonso mpo na ngai. Zembo wana ezali prière. Il s'est élevé à travers le monde. Zembo wana ezali prière. Il s'est annoncé à travers le monde. Les noms des maladies incurables, maladies comme le sida qui n'épargne pas, maladies comme le cancer, la cirrhose des foies, les lopéphobaksa, maladies comme le corona qui donne la mort, mais le sang de Jésus-Christ le guérit bien.
Il suffit d'avoir la foi. C'est sa réponse. L'on est guéri. Il suffit d'avoir la prière. L'on est guéri. Amen. Les saints des saints, Dieu grand créateur, maître et vengeance. Tobete la kayo, tout le bipa ignos. Pour l'ongola biso som, l'ongola biso kobanga. Aussi les sabo umbu, oye bande konyoko la biso. Merci notre Père. Tobenga kayo les saints Dieu, maître et aba prophète. Oye les loisana, ngambo na biso. Tobenga kayo maître à quatre coins du monde. Ezalo kutate ya solo. Tobenga kawe lombe ya moto mai mo pepe. Ezali esprit na ba armée misato oyo sambi sakana moki. Merci les saints dieux, le Dieu de mes saints ancêtres. Merci le Dieu vivant, le Dieu du Congo tout-puissant. Créateur de toutes choses et tout esprit. Tu mérites 7 millions de fois les gloires, les honneurs, les louanges, les adorations, les puissances et les forces. Merci parce que tu nous as appelés, tu nous as élus, tu nous as choisis pour tous à la banane. C'est pourquoi nous avons devoir botumoi, yako tonda yo, yako pambola yo, yako komisa yo, pe yako présenter yo et pas inabato. Merci pour nyonso to salka lokumo izonga kepana yo. Merci parce que vous dit makomi moni samaka botumoi na bomo inabiso. Merci parce que vous pesa kimia na mitema ya banana nzambe. Maloba nyonso to bimisaka. Et de Makakimia, cette plisse n'a mis merci Esprit Saint Grand Créateur, parce que vous avez une révélation et connaissance. Dans le moment où le temps est comme difficile, dans le moment où l'évangile n'a pas de comme problème, dans le moment où il y a des gens qui sont persévérer. Merci Seigneur, parce que ces jours-là, mission abiso comme on a mission na yo face à face. Mato inabiso e koyoka mato ina yo face à face. Mato inabiso koyoka mbongo na yo face à face. Monoko na biso e kotato la yo face à face. Merci le véritable Dieu. Merci parce que tu es tout pour nous. Kala to banda ko kanisa ke ko zala mwana ya président nde obongi. Nzo ke insécurité totale. Kala to bando kanisa ke soki okemi kile na potonde obiki. Nzoka ezali problème sur problème. Kobika ezali ko zala mwana na yo. De na pamboli bonga oyo. Nkolo mate oyo eza kobima eza pona lokumu na ngai te, eza pona lokumu na yo. Moto nyonso akolanda yango na télévision na wapi abika. Esala misala na nzoto na ye. Ekangola esekwisa bakufi esilisa ba fièvre na kati ya banzoto ya bato ezikisa ba esprit ya ténèbres oyo ya coronavirus erendre bato libre elongola soni kati na bato elongola kolela kati na bato epangosa bamai na miso epesa bato espoir ya kovivre ezala ba oyo babelaki bakomaki lokola beskelete ezongisela bango misuni na migwa na misisa ya nzoto ezala ba oyo baza na baparalysie ntango bakoyoka message oyo paralysie etika banzoto na bango maboko yoka bien makolo yoka bien parce que tu es Dieu. Papa oza moto nyonso abotama ya na mokili aya kokuta mokili oyo ndenge ezali aya kokuta zamba aya kokuta banzete osi obongisaki nyonso badomaine nyonso osi obongisaki bafakulté nyonso osi obongisaki lelo bato bayeko bima nga spécialiste nga doyen nga médecin or aussi obongisaki nyonso yango biso na vanja tolobi lokumu ezonga epa na yo. Amen. Esprit Saint Grand Créateur zala mokonzi petikala mokonzi ya mboka oyo mokonzi ya mboka oyo ezali yo mokonzi ya bakutimie ezali yo nzambe na bomoi mokonzi ya bamédecin ya bamilitaire ya baprésident yo mokonzi ya mabota ya bafamille yo même banzete bakomisaka yo mbisi na mai akomisaka yo nyama na zamba akomisaka même bafourmi bakomisaka yo mopepe ntango azoleka azopesa yo lokumu mai ezoningana mpona lokumu na yo moto ezopela mpona lokumu na yo tozali reconnaissant tosollicite présence na yo ezala kati na biso au nom de la parole qui donne vie. Amen. Amen. Maboko kobetela ye
Mettez-moi le col mettre ma boque à 7 personnes. Enlevez ma boque mettez-moi le col à ma boque à 7 personnes. Oh, merci. Amen. Colo entendre la mission. Amen. Naliga pour rappeler qu'il y a un verset qui dit le royaume des cieux est forcé, ce sont les violents qui s'en emparent. Yango moni ba prophète ba demaraka. Ba prophète baza lokola avion na piste. Ngonga ya kopumbo ekoki avion fo esala nini? Atako ba client na kati avion ba koti 50. Il y a un problème. Il faut qu'il pour basoser quelque part. Alléluia. Amen. Ma prophète bazali lokola zen. Oyo 9 mois et beti olingo linga te mwana fois sala nini abima. Na von nyonso fabi. Message prophétique. Papa pasteur bato bazelaka. Bandimi bakota. Ba kiti ba etonda pour na soka mosolo pe sala nini ekota. Mais ba prophète ba yebaka ke ndengo vandi wana na kiti wana elandi angelo avandi. Amen. Ndo moni to demaraka to avansaka. Ba prophète tango bazoya ko travailler ba yaka lokola mopepe lokola moto wa volcan. Boyoka kia wa nirangongo asali mosala na ye. Est-ce que nirangongo tango asali mosala tuna ki l'état pour abima? Le sol et le sous-sol appartiennent à Dieu. Amen. Les sols et le sous-sol appartiennent à l'État. Vengeance à Baxel Bino le colonango. Les sols et le sous-sol appartiennent à Dieu. Sinon, l'État, armée à l'Ingaïe, sa volcan, l'éloté. Zalana Noana, tout évacué bat. Le volcan a zobima sans qu'on signale à ta service à renseignement. Nan mo cause. Yes. Bon, na modèle wana, totikaye. Séisme bima kana ville oyo ya lingi. Aningi si ville, mabele ningani pop. Mabele pasuki banda kwekwe. Na conteneur à la police ezalaki wana soki akoti yango ego sala ni. Toza makasite. Alléluia. Amen. Toza makasite. Mokili ezali na insécurité totale. Nde loko yongana vandeli lelo. Ko luke longe na nzambe, lukake longe na nzambe yo moko. Soki obengi mun, to kende ko luke longe na nzambe, ayesi ozela tika ikende. Po akoya kokoma libanga ya kilo, okwei na mai ozindi. Ozokende po bimisa moto na mai, ya bimi yo okufi. Le royaume des cieux est forcé, ce sont les violents qui s'en emparent. Na parcours prophétique ya message ya nkolo sur la terre. Nkolo tango atambola kawana emana ye ebenda kaba Eli baponani. Soki ke bato nyonso segela ki babik, il faut Yesu a gagné bato nyonso. Il faut que Mbango a gagné bato nyonso. Il faut Mahomet a gagné bato nyonso. Il faut Branham a gagné bato nyonso. Il dit na bala le mulot na bare nar bonke faut ba gagner bateau nyons. Mais bozo monake malgré ba grand prophète ba leki, ba messager ya makasi ba leki, mokili ezaka ba incrédule. Bato bazaka ka ba incrédule. Na position ya liboso chanzambe. Amen. Lobelanga amen. Amen. Na position ya liboso na vie na yo ocha nani nzambe. Anazolinga bozala na ba téléphone ya WhatsApp. Po mikolo yo nazana kosala ba prière ya modèle nyons nazopesa. Ba prière ya modèle nyons. Oyo ekosala ke okuta na problème na bitumba na butu obengi téléphone l'équité pour charge okoti otali problème otali modèle la prière on ezali oniati o remporter victoire. Parce que l'esprit du grand prophète na ba serviteur na ba prophète ezana kati ya losambo. Amen. Ezana be fe na yango
na kati ya bomoi ya moto. Amen. Amen. Insécurité ya monde eloko nazolobela lelo. Pe nazotalisa yango yo yango. Ke mokili oyo il faut malem pe na kotambola nango na bokebi. Sur 100%, 93% bato mabe, 7% bato malamu. Yango nazolingo zala na kati ya 7% wana. Amen. Pour na kati ya 7% wana, c'est l'esprit de Dieu qui te protège. Amen. Na banzela nyonso zokende de gauche à droite. Nazo rappeler yo ke Molimo Santo azali. Nzambe azali. Amen. Ata ba problème eleki yo na mulayi elati yo zipi yo lokola béton elingi te obima. Nazo yebisa yo ke Nzambe azali. Amen. Ye moto akobuka libanga wana po yo obima. Pe boyoka yango ke libanga moko ezipaki prophète Yesu Masiya libanga wana moto alongola ngoti lelo bato bayebaka. Or soki ozana maboko oya kelu akozanga maboko. Soki ozana force oya kelu akozanga force. So ozana mayele oya kelayo akozanga mayele. Soki bato na mokili bazo sala eloko bazo menga nje. Eye tomboli biloko a kilo oyo na maboko ko tombola te anje tomboli et déplacer chez quelque part. Et bongo le monde spirituel ezana makongita ko tombola biloko a kilo. Sinzambe apambola yo. Amen. Kona tongo ya lelo matoi na yo opesi yango na koyoka matongi te na koyoka muziki te na koyoka balokuta politique te mais epesa melio po yoka révélation. Amen. Yango nazoloba ke Nzambe ya vengeance apambola yo. Amen. Pe abatela yo. Amen. Oyo akoya retard akokuta biso tosilisi mosala. Alléluia. Amen. Parce que nzela Nzambe il faut que tosa yango. Na yebite ti lelo soki ezalaka bon. Kozwa passeport 6 heures bato basi bakomaki na affaire étrangère. Et bon soki batie prière 6 heures. Pourquoi moto ayima? Amen. Amen. Cause la visa n'est-ce pas Schengen 5 heures bato basi basi. Bazo la visa. Asi apesa ki 60 € na ye kuna. Visa bimite. Mbongo na ye kei. Mais akenda ikoze lango 4 heures. 5 heures du matin. Et bongo pona nini 5 heures toko kutana na Nzambe te. Alléluia. Amen. Et bongo pona nini 7 heures bato bakosola na Nzambe te. Oh, bino bolingi misala te 7 heures bosana ko sambe. Na 7 heures bato bakufaka te. Na 7 heures ba osala complot ko tela moto poisson na 8 heures. Bazali te. Nkolo tozana ye tous les jours. Baksa amen. Amen. Pema na ye pa na biso eza ko travailler 24 heures sur 24. Ba station coûte ko sa biso 24 heures sur 24. Kende na 0 € coûte station basi bakambi. Ba station ba ko sa biso. Hôpital 24 heures sur 24. To memi mwana moko l'hôpital quelque part 0 heure to comment vous. O te moyen biso to fangolate, o moyen biso to fangolate. Awa kurenza. A 24 heures sur 24 heures. Yanine. Mais la protection de Dieu et pas nabiso est à 24 heures sur 24. Est-ce qu'il y a quoi? Ce qui peut m'amener à 24 heures sur 24 été. Oh, tu comme un moment moko, tu lembi, tu lali. Pe me katani nan e koya kozonga el moko. Combien ba kokunda na mokolo moko? Souffle de vie na ye pa na yo 24 heures sur 24. Makila na ye na nzoto so tambola 24 heures sur 24. Makile salaka tour du monde na nzoto no wana ezokita ekena misisa misapi esongi na baner etamboli ekomi na posa motu suki makila na yezo 24 heures sur 24. Nzamba zandingini de vengeance abengaka un Dieu mystique. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Nzamba mystique. Ok, lokakisi on a kezwa kisi on a na kotina na ba secte diabolique. Congolais yokanga iloko na zipsa.
Mboka na mboka azali na bonzambe na ye. Soki na mboka moko boy basambelaka na Rose Croix etali bango. Soki Rose Croix wuti mboka wana ekoti yawa Congolais kokota yango te. Ezanda kwa molimo na yo te. So koti yango obando bota bizeng osilisi banankas osilisi famille obomina papa na yo mama na yo pona kama solo kozwa kuna ya tango moke bisengo ya tango moke oyo kobanda na Rose osoki na Croix do bandine esengo soki na souffrance ezanda kwa molimo na yo te kokota yango te tikela bato esike bimela kuna bango moko basala makamu na bango yeba iloko. Mboka na mboka zalina molimo oyo esengeli akamba ye. Tika bano eli ba sataniste bakende kokota na secte na bango ya yote. Alléluia. Amen. Oleki bazobso moni awa direction générale ya franc-maçonnerie, direction générale ya maigari, direction générale ya nini soki kral Kankour yebisa moto wana na mboka na biso awa bosantu na bonzambe ezali. Amen. Na Kankour na kokota te. Ninduza na kokota te. Na Buda pe na kokota te. Boya yebseye bonzambe ya kopesa ka ba sacrifice ya makila ya bataba ya bameme esi ekweya esi eleka. Amen. Mbongo ya kozwaka na makila na boyi. Est-ce que vous comprenez? Amen. Kizengi wano ko banda ko boko lendenge ni. Bangona ko suba bayoka ka sonite. Ko sopa soy ba esimba ba bozolia boy. Kizengi wana ye likolo ya biloko kolia soy wa na ba camarade ngo ya yosi bako kata. Nkolo soba boyate. Amen. Amen. E pa ina nzambe bizengi babota makate. Ozola nanga. Amen. Bizengi bomonaka eza fruit ya bato yo bakenda ko luka succès na musolo na monde ya ténèbres na banda kwa molimo wana ozoloka. Likambo na zolo ba motinyo sayo kanga na ba konzer boko. Mboka oyo ekokite kotambola po elonga na nguya ya misala ya mulili. Nanguya ya ba ordre ya bopaya nanguya bondoki ekolonga te okomi mokonzi on te propose ya kakota na franc-maçonnerie kota na Rose Croix yebsa ye wananda kwa molimo na biso te. Amen. Na kokota te parce que tangu bakaboli mabele tangu nzambe asali mabele bakoko na biso bazale ba Rose Christian te. Bazali bato 12 ankara. Bazali bato maigari soki ya ba japonais. Est-ce que vous comprenez nga? Bakoko na yo na mboko babando sambela nzambe te. Bokombo nzambe bazoki yango soki babando sambela yete soki bayebaki yete. Et pourquoi pas biso ba descendant na bango to sala continuité ya bonzambe wana. To sala continuité ya politique wana. To sala continuité ya science wana. Parce que sur le plan spirituel, bazalaki. Sur le plan politique, bazalaki. Bazalaki na politique. Sur le plan justice, bazalaki. Babando kata makam. Moi sina mobile bazoyo kanate, bakoko baye bavandi na ba chef de village bakati makam. Batomi bale bazo wele la zam baye bavandi bakati nini pe bazo kata ngo kitoko. Alléluia. Amen. Lelo avocat na yo bako corrompre ye na avocat na camp adverse ba corrompre avocat na yo ti akomi na ngamba bato mosusu po yo za na mbongo te me bokoko na tango wana eloko wana bako sala ngote parce que bakoko bando ye bake makamto tretawa milimo pe bazali wana. Debo bando mona
avant bango bamela masanga bazozwa na masanga basopi baza ko croire que eza na monde moko spirituel et komela masanga. Alléluia. Amen. C'est ezalaki. Justice ezalaki. Politique ezalaki. Science ezalaki. Bakoko na yo. Ndenge bakoko Europe, babando pelisa moto na bango. Bakoko na yo pe koto, babando pelisa moto na bango. Parce que na tango wana, tango bakoko bazali, isolo ya masoa nanu ezalaki te. Isolo ya boato nanu te. Est-ce que zola na ngai? Na debi wana, awa bakoko na bakoko babotami. Les mondes spirituels on zamba tia na chaque espace ya bateau et bandi ko travailler. Bakoko na yo baye ba moni quil. Ba posani ba moni rivière Kasai. Ba avancer ba moni océan, ba ke ba moni fleuve. Bakoko na yo ba lobi tozana besoin to koma na ngam. To ko koma ndenge ni bakati nzete, nde bazuli kanza ko sala nzete, ba bandi ko benda ba komi na ngambu. Ti mondele yake ayako ukuta boato moko ezo bakoko na yo bakende wapi na ngam. Amen. Amen. Mais bozoba na biso bato baye to yeko yoki sabakoko na biso son to bangi banzela ya bato mosusu nde to koti de bozo yoka bazolo ba framaso baza makasi baso konza monde. Alléluia. Amen. Landanga est très bien. Na teya bino koyebisa bino ke makasi ya solo nzambe mokili. Amen. Na mokili sécurité ya solo ezati. Mutu azotambola na nzambe nde ozan espoir ya kobeta tolo ke na kokoma lobi. Amen. Mutu mokili quel que soit mayele na ye, quelle que soit spécialité na ye, quel que soit bonganga na bakisi na ye. Amen. Amen. Akozalaka distrait. Sauf l'Esprit Saint grand créateur, maître en vengeance, l'éternel le Dieu de la loi, le Père de la grâce, molimo mo sauf ye azalaka distrait. Amen. Soki ozana ye ata yo bosani a rappeler yo keba ko kende kuna te kotamboy. Alléluia. Amen. Est-ce que vous avez nanga? Amen. Et na nzambe ba yeshiwa kate. Yokana no makamba Apocalypse azoloba. Pour Apocalypse c'est un livre prophétique, c'est un livre na biso bana vengeance. Doba amen. Amen. Apocalypse 12:12. Mokili na kati na insécurité. Mokili na insécurité. Bamboka o bino bobangaka. O sécurité kuneza makasi le kota bazana insécurité. Manque ya nkolo ezali insécurité totale. Et le béni. Je lis Apocalypse 12, au nom de Jésus. Amen. Tant maman. C'est pourquoi réjouissez-vous, cieux, et vous qui habitez dans les cieux. Na yango bo sepela. Bino bato na likolo. Bino bato bo vandaka wapi na likolo. Autrement dit, bo sepela bino bato bo kangama na oyo akela likolo na se. Autrement. Bo sepela bino o molimo mo santo za maître ya vina bino. Amen. Bo sepela bino oyo nkolo andimi ko kita sala na bino alliance. Amen. Bo sepela bino oyo bo mipesi na losambo. Bo sepela bino oyo bo boyi ko signer pacte na satana. Makomi lobi bo sala nini bo sepela. Esengo ekota na motema na yo. Amen. Alléluia. Amen. Livre ya révélation. N'esprit ya grâce katina Jean. Azolba, réjouissez-vous. Binoba oyo nkolo asimi na loboko na ye. Oyo makomi olobi ke soki atongi ndako te, oyo akotonga mosala mpona. Soki a développé Congo te, bino nyonso ba député bokosala mosala ya mpona. Si makomi elobi.
député ya mayele c'est que le oh si ba député bazala kiawa basali ate logote ngana ke kanga mananga nana nanza zamba sunga ngai na sala quelque chose nde mokonzi ya mayele zo bazali oyo aya moni ndenge bato bazalaki liboso na ye bakwei na libulu ye pa ya kwei na libulu na tango biso tozali soki okomi mutu soki otombwami osali eloko malunga te marke bato et sauver bato okobima zoba parce que exemple nyonso ozana okoki te kobomisa libala obebisi okobima zoba. Amen. Amen. Azoba. Okomi ministre net na mboko okomi premier ministre liboso na yo combien de ministres soki batangi banda na lomombo ti yo boko sala combien yo po ya o échoué combien de ministres avant yo o échoué combien il y a ba DG devant yo combien il y a ba PDG devant yo combien il y a ba préfet devant yo combien il y a ba colonel ba général devant yo combien yo ya les sous quand la même rythme o échoué. Alléluia. Amen. De bakoko na biso bandoloba zoba moto azanasi po amoni moto alibosa ko ina libulu ye lisusu azoya azoko ina libulu wana de babenge zoba. Amen. Amen. Tango mosusu mimona kapamba ndingo kangama na nzambe na kozwani na koganye ni nazola kayo lelo kozali très bien sécurisé. Amen. Vous êtes très bien. Biloko mosusu yo na mokili to bando tela basusi mutu moso amelela ngo poison moso amedie mika likolo nango mais pas na yo beta kango dada a cause yango ya molimo mosa. Amen. Amen. Isa na mosusu souffrance eliki a matina ndako etaja sauter ami bambi akufa po souffrance eliki mais pas na yo o maîtrise ka souffrance. Ozotel sa souffrance que naza makasha koleka yo naza likolo na yo na kolonga yo ti olongi ye. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Ne crains rien. Soki nkolo asimbi yo na maboko na ye mutakobotola yo azati. Amen. Ata banguna basambisi basangani ata ba service esangani ata ba maladie etomboki ekosala eloko te. Amen. Levi kuna na zolota batie biso lisusu na confinement kabaka ta confinement lisusu nzale beti batu na ndenga kosala te bakoki kosupporte te babimi pona kati ya ndako eloko kolia mokili na tango aboyi nzambe a se concentra pour à faire souffrir bato. C'est pourquoi moto azana nzambe te ata azopesa yo keba na biloko azopesa yo sima na yango to kati na yango ezana molili. Amen. Amen. Ote ba américain basungaka bato mingi ba américain bapesaka badon mingi yango nzambe asungaka bango na kati ya badon ya ba américain makile zaboni. Alléluia. Amen. Na kati ya badon na bango makile zaboni na kati ya ba ONG na bango eza partout dans le monde c'est ça ba ONG politique bato bazana ba ONG na bango na ba politicien bango bazozo ba nouvelle kopesa ka Amerique talawa mboko opposition bazana ngo mais ba yela bino na système ya ba ONG ba yela bino na système ya ba église o église ngai église du saint des derniers jours ba yela bino na ba système ya nini ya mangomba ya des politiciens na kati ya mangomba oyo bozomo na église efongwami po église ezofongwa matabi no moko mpa bala moko bazotonga bato bakoti talaka fombe église lokola bayebi ke ba africain likolo ya nzala bakoya na église na biso bokoke tango boke kuna bazali ko travailler politiquement
bazali ko interroger bino, bazali ko yeba na mozindo ba vina bino. Politique wana oyo baba Diego Kao, o ba roi Baudouin, ba yanango na mariage na église ti lelo politique on ezokoba. Tako serete ezokoba. C'est pourquoi keba na mangomba ozo uta ba kilomètre na ba kilomètre. Pesa confiance na révélation na bonzamba société kat na yo pe katina bino. Est-ce que vous comprenez? Amen. Parce que mboka lokola Congo, la plupart ya étrangers bakota kana mboko oyo. Ata ye ke na ye ko ede yo, aye ko zwa. Mais ayebi ke soki na ke bala mboko na ke ko zwa, bazokanga nga moyibi. Tika na banda bango na badon. Na sote la bino be école, na sote la bino be internat, na sote la bino ba ONG, mais aye mosala yani ko yiba, ko zwa. Konyoko la bino. Soki tozaka na liro toko bonga ndenge ni. Soki toza na confiance te na oyo nzamba tena ndeko naza de gauche à droite. Soki oza na confiance te ya kozwa oyo ndeko na yo aza kosala toko bonga ndenge ni. Amen. Amen. Toko bonga ndenge ni. Mupaya zana mawate. Libanais azana mawate, alobi na Congo, Chinois azana mawate, na ke koluka mbongo. China ko salela bango, ata produit eleke belé, ata ko kate michopo 10 jours après etalinga ite amel. Ngana zana besoin ya nini? Ya mbongo. Asimbongo na ya zongi na Liban, boss asali sofko. Asimbongo na ye boss asali agence tel, mbongo azina wapi? Na mbongo na. Asana mawate. Mais mutoko yoke lo mawande kona yo. Mokili zo memela biso insécurité. Mokili. Ba satanisme bazo memela biso insécurité. Parce que ba satanisme nyonso ya monde ba format bloc. Donc même ba satanisme ya libota na yo. Bande kona bango eza ba satanisme ya Europe, ya Amérique, ya Asie, Océanie. Soki ba ye bakutani bako attaquer yo. Bako détruire yo. Sécurité na biso et c'est même na boko ya molimo mosa. Simbaye kote kayete. Amen. Ba le bibo sepela bino ba oyo bo mati likolo. Bo vandi likolo. C'est-à-dire que bino ba oyo bozali na protection ya Nzambe moke. Amen. Oyo ba bengiye refuge na Psaume 91. Qu'il est notre refuge. Amen. Amen. Bon sepela, bino ba onkola simbi. Tant bazo bomete na mabanga, Etienne nazo sepela, pon nkembo azo mona nkembo nzambe ndenge zingi. Amen. Amen. Babaki mwana na moto ne kulus, ba tubie likonga, ba tobolie basete, ba keko kunda. Nde misala mokili bayana mokili. Mais parce que si maman qui n'a le boko à tata, c'est ma mécolomisa, moi na mobali, azui Valère. Valère na yo, ezana maboko nani? Yanza. Mokilinde eko considéré yote. Mokilinde bazo formé ka ba complot du 1er au 30. Moi na mobali yo Charles yo to sale nini? To bambele likambo nini? To kosela ye likambo nini? To sala nini pona ye? To empêcher ye mokili. Biso to leka yetapo wana. Alléluia. Bo former complot, bo former te. Bo inventer makambo, inventer te. Bo kanga te. To signer alliance na molimo mo sang. Ata na bolo ngana ye. Amen. Ata na wa ngana na ye. Bino bobolem. Et ne pensez pas que ceux qui bobominga bo remporter victoire. Te. Ba prier na ngana sina sala. Oyo akobomangai. Oya kokosela nga makam na sina prépara ba malédiction oye kolanda ye na bana na ye na sina bongisa nga makam nyos na bongisa pom kolo atindi ngai pour faire son travail mokili eza na insécurité na mokili loko ezati ceux qui pensent que parce qu'aza na Amérique aza na sécurité lokuta sécurité na Amérique nzamba azala na yo
Oh, t'es dans Europe, dans la sécurité, par rapport à Bino Bozan en Afrique. Et ça en Europe, et ça en Afrique. Ça là, Nanzan. Tant qu'on a vu ça, ça qui prophétie. Ba diaspora, ba longwa Europe, ba longwa wap, ba ya, pour kune zaboy. Bisoto yepsa ki bango, ozala Nanzambi, le kola Daniel, bipa nyon so azalaki. Amen. Amen. Pour insécurité, ils sont partout. Est-ce que vous comprenez? Amen. Talan de konayo, sogin de konayo, sogin de konayo te. Macron, ba betie mbata lokola kamwana muke. Bon, si qu'on a tout na yo motuna. Macron, oya vibraka, oya pesa ka message. Ba pays Afrique bazo bang. Ce qui Macron le bi confinement. Afrique peut lundi confinement. Ce qui Macron le dit Bogolé à terre. Afrique peut lundi Bogolé à terre. Ce qui Macron le dit boy. Afrique va bazo bang. Lata masque. Biso peut pas le dit. Bon lata nini. Macron comment Zambie a battu mon sous. Naba médecin bazo copier comme Macron solo. Macron koloba couvre-feu. Kuna pe couvre-feu. Ba betie mbata le kola ka bébé. C'est comme Macron a mbata. Et bongo siko battu mon sous. Hier, mon toisin na bagade. Alléluia. Amen. Est-ce que vous avez la bagade? Amen. La nanga bien. Pour na yeb sabino ke, to yeb sabino na 2021 ba leader ba ko beta bango, ya ko kufa 21 na lobi ke France ko zo mbata, Macron azu yango te. Azui. Si Macron azu yango. Bon, sikoyo, to zala na nzambe bien to zala na bagade. Pour Macron na bagade azu gifle. Bon, sikoyo. Biso bato pa. Donc, mokili et ça d'insécurité. Ce qui peut montrer dans le bac à Bomaya, l'Inga Bomaya. Est-ce que vous comprenez? Donc, les hommes qui ont les choses que vous avez protégé, vous avez la présidence, vous avez protégé, vous avez la mandouk, vous avez protection Zambé. Donc, vous êtes dans la mouke, na bon délire, papa, battez l'angaï contre les gifles, les yeux, na mokili. Non, on a zotali ça. Zalana Nzambe, bi pa nyonso yo zali. Zalana ye. George Bush accueilli na Bagdad. George Bush. Bola nangai. Po bobangaka ba américain pam. Bobangaka ba franc-maçon pam. George Bush franc-maçon. Macron franc-maçon. George Bush accueilli na Bagdad. Abomina no batu mboka wana. Abomisi Saddam Hussein. Akena mboka wana. Akanti bako yambe NSM. Ce qui abandonne le banit, journaliste à Longoli Sapato, pas. Bagarde basalagité. Donc même Biden, même Bill Gates a sa insécurité. C'est pourquoi on a un banga gateo, Amérique a lobby, n'a pas bombardé Congo. Congo y'a mouto à Kelango. Barande va lobby, t'as que ça la boue. Alléluia. Est-ce que vous avez vu na yo et jour ti ovanda kawana ke Macron ko zombata. Yo yebi pona ni babeti mbata. Souffrance et leki. Nazo discerner na place à moi na mobali wana. Alobi boy. Ngana zalaki na musala. Likolo ya coronavirus na yo Macron yele musala nanga ekufi. Moi mbongo nanga na bank ekiti. Et pese kandate. Yami balé bande kone bakufi na coronavirus na France ezali tongo bakufi midi bakufi pourquoi bakufi okendaki balongolo liyanzi et comme candidaté non ezali na liyanzi na ye balongolo liyanzi na musabi asuka ya lokolo et bongo yeko koma kari ndengeni musisa basi bakataki ndekona atali bande kone bakufi 5 6 7 ako sepela nango. Est-ce que vous comprenez? C'est pourquoi nous avons dit que ceux qui bateau yo bazana ba militaire, ceux qui bateau bazana manduk, bazo beta bango na facilité et bon monga na yo. Yango te comprendre. Je vois pourquoi Esaïe 30 na 31. Alobi malheur na bateau yo basala ka ba projet sans consulter nzambe. Alobi li sous malheur na bateau ba kenda ka koluka secours na Égypte pa ya pharaon. Alobi boyebi te ke bashari ya pharaon eza pamba. Macron aza pamba. Amen. Macron aza pamba. Amen.
Alléluia. Amen. Nde nazotalisa ke la nosande kwa. Nde nazotalisa yo ke sécurité ezana Nzambe. Nzambe. Parce que Macron azoloba la bête arrive. Biso na mokili otozelaka Yesu to la bête. Bon, la bête en gros azalaki wapi a défendre. Dragon na ye ezalaki wapi. Bakisi na ye oyo ya franc-maçonnerie emonaka na mosika. Emonaki mbata wana te. Kezo ya azui vrai mbata. Na monaki yango. Ba! L'État m'a bougé. C'est comme maman m'a dit, wana bata pour non, on ne peut pas taper Macron. C'est comme Macron va pas bêter, faut pas bêter peuple. Faut pas bêter ba citoyen. Sauf que médecin o ya traité ka bat, malani pe e attaque kaye. C'est-à-dire que Nzamba linga tel il saba français que même si comme président de la République tu es rien. Même si aussi ba commando, ba tu makasi ba sécuriser yo. Soki nga Nzambe na lobby nazo kitisa yo oko kita. Si gifle wana ezali ko kitisa Macron. Kotalisa ba français que bozana manduki moko te. Bozana service de renseignement moko te. Kisi na bino eza pa Macron ba betier. Siko bino ba boke kota na franc-maçonnerie. Oyo ya Macron ba ko sala bino ni Congo na Brazza na joto na bino. Neto lancé appel na bato bazongela les bons dieux, les saints dieux, oyo Nzambe azo suscité na nzela ya basali na ye na kati ya mboka na biso. Est-ce que vous comprenez? Les jours baza ko pesa biso indépendance ya lokuta o bakoko lumumba basengaki balokaki. Avant ces mauvais jours ya indépendance qui était le jeudi, il y a eu d'abord une prophétie oyo précédaki ya koko nangana yo na komo ya kimbanga. Pour vous dire que mboka oyo lokola bandaki na prophétie poto zo indépendance kobika na ye eza pe na kati ya révélation. Amen. Kobika na ye eza na maboko ya Nzambe na bana na ye. Oyo akosimba kisi akoevolue te. Amen. Oyo akoboya kotika kisi na kobima na ba secte wana quelque soit bokonzi na ye akozwa mbata ya koleka oyo ya Macron. Amen. Est-ce que vous avez l'engagé? Pour 2021, ici, il y a noté. Est-ce que vous comprenez? C'est une cola pas moula. Amen. Zamba za la protection na yo. Amen. Kola sécuriser yo. Amen. Na bana na yo, na avenir. Amen. Moi si na ya si bien dans le bok, que non la sangai, moto abeta ki yo. Koko, mobali jeune azoko kote yoko bun. Hake de kolakso mutabet. Ote, bakoki ko beta Macron te, mutu wana il faut ba condamner ye, bako beta Macron te. Macron yo zonyo ko ba français, yo pe oza français. So zonyo ko ba français, yo po zo minyo ko la. Monique bango bazaka même na courage, ba beti Macron. Alléluia. Amen. C'est Dieu. Parce que Macron a zali parmi les présidents de la France, où il y a tout ça qui peut l'accès qui nous a même Macron, vous continuez en France, il n'y a pas un Dieu que la France, et ça va secte diabolique, et ça n'est pas la Satan que la France. Et ça, nous continuons qu'on a en Amérique. Comme on a Isaïe Kennedy. Alléluia. Amen. Babeta et Massas. Il est mon conjoint monnaie. Massas est zoyé. Nazota lisoke. Ata mutu atomwami azapam. Aza mutu. Soke ezaleke mutu atomwami. Kolala pongi na ye comme un modèle mosus. Ah, peut-être. Pema na ye comme un modèle mosus. Ah, peut-être. Kosuba ya modèle mosus. Ah, peut-être. Mais ata moto atombwami atikali moto. Tango azalaki atombwami te abandola la pongi so yezo kit. Tango akomi pe atombwami alali so ipe ko sala. Tango akolamuka ko panguza so ina mono. Ye ka mokonzi. Wana biloko Nzamba talisaka moto ke ozali moto.
kangama na ngai ngana pesa yo valeur nazota lisala pona tindika bandeko na yo oyo baza bakonzi ya mokili nakomikitisa liboso ya Nzambe pe liboso ya prophète. Alléluia. Amen. Linga Nzambe, linga prophète, linga révélation ya mwana kisi na yo. Amen. Na mboko tozalaki na mokonzi munene pe oyo asali bambula ebele na pouvoir. Je ne pense pas que ça na bakonzi bakosala lisusu bambula wana. Mais mokolo moko abelaki. Mokolo moko akimaki mboka na ye. Mokolo moko armée na ye sundolaki ye. Mokolo moko bayeba yiko trahir ye. Mokolo moko na bato asunga na Ameriko ya pesa na Europe ya pesa basundola ye. Je pense ce jour-là Mobutu alobaki Nzambe azali. Amen. Je pense ce jour-là on m'a senti isolé. Atalaboy mayele azati. Atalaboy monza mabe azati. Atalaboy sakombi azati. Atalaboy koko na biso auto kufa kala te awa. O baba ndo benga soki navigator soki terminator. Titenga za yao. Na terminator de gombanda. Atalaboy azati. Atalaboy les jours là Mobutu a compris que bokondeza pamba. Nazalaki moto na kati ya batu. Lokumu eza pamba. Nzeto na bando tambola nango eza pamba. Bamaswa ya lix, mituka ya lix eza pamba. Il a compris ce jour-là que ngai Mobutu. Il faut devant moi un Dieu véritable. Amen. Il a compris ce jour-là que pourquoi mon kolomoko n'a pas ça ordre de bakanga l'église. Il a compris ce jour-là pourquoi mon kolomoko n'attaque qui ba église. Il a compris ce jour-là qu'il y a un Dieu à Kelanga Mobutu. Est-ce que vous comprenez? Amen. Et le Kowane Kope Sabato Bazoya Mayelete. Et Kope Sababa Jiji ya Lelo Mayelete. Bayeko Kitsali Boso ya Bana Yo. Fausse accusation contre Moutou, contre citoyen, contre un homme de Dieu. Obandipeko denda. Nazo prouvé ye. Jiji pe bakanga kaye. Jiji pe basambi sakaye. Alléluia. Amen. Nazo talisa mutke oyo zawana. Na poste wana ozali. Ozo bima pomba. Ozo lukonyo kolabat. Poste wana pe Nzambe asambi sakango. Nanya ko croire que Macron pose en bata. C'est pourquoi la parole dit ne touchez pas à mes oins et ne faites pas de mal à mes prophètes. Nazo yepsayo. Si Christ, l'envoyé de Dieu véritable, batamokil babaki ne kulus et bongo yo Macron sataniste. Ce qui la Bible dit, si les enfants de Dieu seront sauvés difficilement, et vous, batamon. Amen. Amen. Ce qui mwana na Nzambe bakangi bache na boloko. Ibongo yo mutamokil bako toucher yote. Nia que Dieu a rendre yo intouchable. Amen. Talisa bana non nzela Nzambe, talisa ndako na yo nzela Nzambe, talisa foyer na yo nzela Nzambe. Maman, c'est ça le verset wana. Ya. Vous qui habitez les cieux, landa phrase landi boyok. Malheur à la terre et à la mer. Mawa na mabele pe mawa na bato baza na mai monene na se na mabele. Oui. Car le diable est descendu vers vous. Pambate satana ye pa na bino pe boyambi ye. Oui. Animé d'une grande colère. Si aye na kanda me bino bokanisa ki aye ko pesa bino bozwi bokoti na ba secte o sacrifier famille o silisi famille po koma na mbo po koma na bajipa pozwa poste pozwa bokonzi po mata bo sacrifier tout un peuple o sacrifier ba membre ya famille o sacrifier papa o sacrifier maman po na ba grade po na ba poste me bazolo ba ke satano yo ndimeli asa makanda na yo. Donc, akobalokela yo. Il n'y a que Dieu qui est fidèle. So kangami na ye, akozwa swe na yo, ya bana na yo, na ya ba descendant na yo. Yango biso to kangami na biso na ye. Amen. Lia bojinza ba opesa yo.
bozina ye okolia ngo kitoko kamwa ngai zo kalinga wana okolia ngo kitoko mi bozi ya ténèbres koto zolia kuna bazo yetsa yoke e silisa kolia pesa nga mwana wana mwana ngo kami bale na pesa yo lisusu tango koboya pe ko pesa paralysie ta yango bomona ka la plupart ya bato wana bazekaka paralysie pa maladie cardiaque te va frapper ye na monde spirituel ba contrat signaki ba pesa kenda amataki ba grade comme procureur amataki ba grade comme boyer pour akota i monde atene alors tant wazo que vers la fin frappe na mona pe loko yo na basango na ba maser tunange loko ni na ba couvent ebele ma sœur sango frère aza Natina tango aza makasi. Tango aza makasi, azo gérer école, azo gérer église. Soki a commis na moment oyo bazwa kandete retraite. Azo sala lisuta comme mobange bake ko chai na couvent mo a commis négligé. Na monango. Alors na ye commis tuna ndenge ni formule ya Rose Croix. Alléluia. Or kolon Nzambe akozo soin na yo alobi na départ na arrivé. Donc na bomwana na ki mobange. Mais oyo donc ma sœur o commis négligé. Tango za économe, tango za makaskende boy, pesa cour, koti sambongo na communauté ozana tina. Mama soki olembi balongoli yo nanu na rayon oyo. Bande kono bakoya kotala yo. Batindi yo na dibaya loboy. Kuno zata na ndekote ba obandi kolia pondo ezanga mongwa oko réclamete nzambe na lo oko réclamete yango basango bakoma maye basalo kola basango kalate soki azana kisongo wana na ba maser azako somba mwa lopango na ye de gauche à droite basango bakoma bom toyebi maser moko akoma maser ba lopango ta 3 4 Maser mbongo ozi wapi mama ser. Maser ozi mbongo ya communauté wapi. Soki pasteur akomi bongo pasteur muyip pasteur bo frère de leki balopango mama ser osali mosala ni salaire ya combien. Bakoma mayel. Pa yebi ke mokolo retraite. Eko sala pasi na pasi. Est-ce que vous comprenez? Nous avons parlé sur le seul Dieu grand créateur comme sécurité ya moto nyons de na terre yo que moto nyons azana besoin nzambe. Amen. Même chef coutumier oya azana ba puissance azana besoin nzambe. Pour mokolo moko puissance wandi kosila. Mokolo moko akobela. Tinganga pe abela. Nganga kufa kate. Akufa. Ba yebsanga ke na mboko yo ezana misise moko abalekela nganga. Nganga senge soki lokolo yake zo lokolo nganga azong selinganga nganga sala nganga kao yo nganga zo sala de bakisi mozo ye bateka zo yela yo eloko na yo moko bozo mona teke mutu aza mutu po mutu akoma mutu ya bien il faut Nzambe azala katina. Amen. C'est pourquoi banga tosa moto yo azo se présenter devant toi na Nzambe. Banga ye po biso na mboko to banga mi moto ambongo omoni moto ambongo so ya moto asa élevé yo so banga so pese respect moto na Nzamba zo ya yo so mone pamba alongo kuna ba frère oyo wapi frère wa mizisa bando finga ba pasteur awo discours aneza kaka ekenda wapi asale mission na dadi na l'hôpital azo finga ba pasteur bo benga ya to sale mission na ye to lancer appel à yete. Dans 2-3 jours, à les lebem. Dans 2-3 jours, maman est à Kofi. Ndenge na lobaki. Boyoki le discours ezaka wa bando tenir. Pasteur. Likamba ba pasteur, bato bakata kango ba prophète. Yo un simple musicien, tu n'as même rien fait na mboka au salanine. Obesi éducation ya bato. Et yo kokota komba, o banda ko bunda. Pasteur, bato bakata makamo na bango eza ba grand prophète. Conseil na opesa bino. Ba roi, ba président bola na ngai. Ande o ya ba cour constitutionnel banine. Bato bakata kalikamo na bango ba grand prophète. Saoul azotungisa bana Israël. Nani akolongole na bokonzi?
Samuel était. Samuel azalaki un individu simple. Il était un pasteur. Azalaki service à l'enseignement. Azalaki roi. Il était prophète de qui? De Dieu. Akaba tungisi bana na Nzambe. Nani ayeko prophétiser pour Akaba kende kokufa? Michel était prophète de qui? De Dieu. Donc il y a des dossiers qu'on s'imbatte. Quand on a bien ensemble le pam, atiki mobe kwa lobi, bote kalopango te mutune sa bote kalopango ko sala nini akokufa. Bino pe avant da petolia bota bino ata moko bota ki bino 9 mwana na mwana sako aboti 15 20 30 lopango etondi. Tango lopango etondi conflit kota kate saleni. Lopango ekokende wapi? Mais lokola tika ki maloba, vous devez chercher un grand prophète. Yaka pas prophète. Désordre côté awa, bato baleke bele. Soki te bato bakokufa wa. Mais koko atika maloba wa ke lopango yo, moya kote kango exact. Nde prophète mutako yeb sabino nini boko sala? Ezana maloba bato balongola kango ka ba grand prophète. Amen. Yango ndeko moko alobi yote yakaboy. Ndenge nini bakanga ka yote, ndenge nini babeta ka yote, baboma ka yote. Na tunyo sosi na yeza la ko mona ngana kofi. Amen. Amen. Même si je ne suis pas pasteur, évangéliste. Et yakanango ekota. Mais je suis grand prophète. Nazo sala musala ba Moïse, nazo sala musala ya Christ, nazo sala musala ba Eli, nazo sala musala ba koko nanga kemba. Il y a un grand prophète. Donc, attention de quoi. Place au possible. Ce qui va dire aux élacaliwana ngai, aux élacacocanangai, au roya cause un problème na vina. Tika na sala musala nangai tie sika nzamba bongisi. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Pende kwa zola nangai wana attention kokota na complot contre ngai te. Kondimangote mon magistrat, kondimangote papa procureur, kondimangote ndeko ya présidence, kondimangote ke motowana, to salele ka complot, to salé boyer, ndenge basala ke kotino, te bimana lisanga wana. Loba te. Loba lokola Pilate boyer sanga mabeni ni ye asali. Ce qui va l'accès mabe asali te loba na boyi makam na bino. Boke sala ngokuna na likita na bino. Petango azobanda ka réunion boy ekozala mbula pe ezobanda. Tango mbula ezobanda kake pe ezosala nini? Parce que yo Pilate okokufa. Okokufa te? Si Nzambe apambola bino. Amen. Nzambe azana ba position nyonso ba mezina ba instrument nyonso ya kobatela biso. Amen. Yango bomoni nga nazala ka fier ya kote ya bino na ba kiti eza vide wana. Bo banjelo ba vandi wana. Amen. Sinazo yebsali. Amen. C'est le monde entier et la nagamatea ya vengeance. Amen. Bo pesa Nzambe confiance. Bo kangama na Nemphis ke mbata o Macron azui. Ete ya yo. Que ye Macron abangi saka mokili mobile azui mbata oyem ke Macron yoksi ba président mokili son photo sala nzem. Mais oui azo ya mbangu lokola Macron you kangisi ba français na nda combien de jours combien ba kofi ozo mbango yako yamba bango pesa bango mbote ekomi mbata Macron azui. Alléluia. Amen. Ndenga zu yango wana Biden epesi mayel. Oui Biden président des États-Unis. Biden. Epesi mayel. Bokantia ko kilisuko ya baba lokola Macron. Ya ko tele mona katikata yebse bagar. Bozala wana mbote ko koma ya boy. Ya musika ya boy. Amen. Et quand c'est ce qui est le camé salme le moto ko zoma yelite. Ndeko Félix ndenga ko mona image a zoma yelite. A zoma yel. Le mbote ya pene, limité ya ba kilomètre, ya ba distance, ya boy. Au président linga ba mbote ya tout droit était makama Macron était émission. Zambé a pas mon amen. Mokola lelo za la kitoko. Amen. Je oyo nkolo a accompagné yo aussi les sango très bien. Amen. J'ai dit eza mokolo moko o nazope sabino ba formation. Na ba sauveur na ba défenseur. Ta moso kansi na landa kayote na kipaka yote meyeba ke na kipaka yo. Amen.
okosotoka mokolo na koyebisa yo lelo zoleka lelo ordination na yo lelo tozali oza ko prêter serment lelo ozobanda service de Dieu na domaine boy na landa kabino nazolandela bino pe nasalaka ba prier que Seigneur oyo azali ya yo te ya biso te yo moko sala nini longola nzambe na biso apamola bino. Amen. Naman azalaki général mami monaka pamba na miso nzambe andimi akoya na mai na liloba ya prophète na bameli kosepela mingi na ndeko moko nayebaki etango azalaki major lelo akoma général Kassom Jean-Pierre ya service national tata wana major na poste ya bien aza na mituka ya bien aza na bagade tata wana zoya na sokoto na ye ya grade na ye ya kimajor ti na permanence wana fenêtre moko soki bobandi prière bilamba nyonso etoki ventilateur ezalaka te. Alléluia. Amen. Pavement ya permanence wana ekoma mwindu ata mino nzombo bien mwindu azoya akoti na sokoto na ye po a prier zamba batela ye na bana na ye. Amen. C'est un bon exemple. A Matigrad a commis colonel a kotaka na permanence wana biso ba oto so sambe na ye na kati ya wapi ya permanence bagarde na ye soki azwi bango na losambo bango pe wapi na losambo ndako mobimba ya ye akozwa bango na jeep na losambo asambelaka na frère Patrice na losambo. Est-ce que vous comprenez? Nazo témoigner, c'est ça témoignage. Soki to sali prière yepe na prière atali ndenge totoki ko bimazo bimawana mutu kezozonga na linzanza miliki babando abando tala biso tendenge yotala kangai ata na sepomone awogozongo kei linzanza miliki soki mokolona lobité bateau na permanence bazo travailler mingi sengeli balia. Est-ce que vous avez ngai nazo témoigner ye pe na tsaka ye na prière po asalanga malamu ngape na sala ye malamu ya losambo ya salinga malamu na mona Lubumbashi pona ye. Est-ce que vous avez amen na mati avion na ngai ya liboso ye bon na témoigner ye te nazo témoigner ye talanga ka moto pamba boy o akokende asengi ngai epai ya mokambi amemi nga na ndako na ye batie fufu tozolia na ye boy colonel munene tozolia na ye azo considérer ngai. Est-ce que vous avez nazo témoigner ye monsieur Jean-Pierre Kassom je le témoigne wana na yebi na nga oposa motuka te mokomuso amemi nga na motuka na ye toke na kankokolo azo pesa nga conseil abando be nga fraîcheur kanga mananza ko kanza teke bato bazana mituka bato bazaba konseminene nde bazana valeur ya koleka yo omiyebite oyo zali oza mutu monene kanga manana nanza conseil wana natikala nango eso salangai. C'est-à-dire que mon toit a moyen, mon toit a grade, aïe pas yanzam. Et bon yo mobola ya 100% mobola. Comment obo yanzam obo yo koloke loke nanzam? Amen. Amen. La nangai. Alinga kinga mingi, je le témoigne. Mukolomoko azunga toke kankoko. Azana Mercedes moko boy automatique. Andimi a telemi. Alabi frère Charles yaka na volant na yebi ko posa te na zo l'action ndenge bakumba ngaka moto pam wana na volant mukuse na zo mona liboso te alobi ez automatique simba to sali distance to zoya tito comme na côté mola azi volant soda ya boya linga yo tipo yebi nani nzambe
Bon, comment on appelle les soldats dans le Seigneur, au bazar, ban vengeance, ban policier, ban militaire, yoditorat, yawa, bakoya ko sambe la awa. Pour awa tozo kene na Congo mboka ya ba sauveur, na ba libérateur. Soldat o yaza sauveur libérateur, dako na lo sambe za va vengeance. Politicien o yaza libérateur ya Congo, dako na ya molimo eza vengeance. Est-ce que vous avez ngai? Le jour de mon mariage, yé motola tisaki ngai mokola libala. Yé mutu akipa ki fête l'église. Secret makem eloko kolia l'église tata wana akipa ki. Na pesi merci. Na pesi frère Patrice merci. Alléluia. Amen. Mais je te dis, na témoigner c'est na zo témoigner. Les jours na silisi droit na ngai. Na zu titre na ngai ya licence. Frère Patrice a salé les fête. Il y a grâce nanga nanda kunai. Na pesa merci te. Si na pesa merci. Amen. Amen. Soki olingo koma moto kangama na nani? Na Nzambe. Ndako liboso na futela. Wana za mo colonel lelo comme général yé mutazwela ngai. Na permission ya fait Patrice. Ndako monene. Bon, na pesa Nzambe merci te. Na pambola bango te. Na pamboli bango. Na bana na bango. Nzambe abatela bango. Je te dis la vérité. Donc, mon toit zo salo malam, Nzambe pe sale malam. Amen. Nzambe sale malam. Iso bato pa. Nzambe apambola yo. Amen. Ozana tina. Amen. Pe oza motuya. Komi mona pamba te. Ezana bato kutana na bango te ko kutana na bango. De bato na bako pambola yo. Bato na bako peso esengo. Homo qui va pesa qui yote. Mais sois prudent avec le monde. Meilleur de sécurité, Esprit Saint grand créateur. Et l'homme à vengeance n'a pas si merci. Malobagnon son abimisia ou abimisia mon angouya na yo. Merci le Dieu des saints prophètes. Merci le révélateur Yabomo Inabiso. Osa sécurité Nabiso à 100% et sur tous les plans. Tokende na est, ouest, nord, sud, osa sécurité Nabiso. Présence na yo kati Nabiso de victoire au biso totambola kanambo. Présence na yo kati Nabiso nde yango esalaka ke monguna bank. Présence na yo kati Nabiso nde esalaka ke maladie ekima. Tala to bando kansake bato na mbongo bato na mapinga ba konziminene baza sécurisé nzoka baza na kati de sécurité. Bako kufa lokola moto nyonso. Merci pour la grande protection. Ozali ko accorder biso jour et nuit. Tika molimo na yo esimba moto nyonso, leader nyonso, chef nyonso, mokonzi nyonso oya kolanda message ya vengeance. Poete abima na kati ya boumbu ya ba ordre diabolique. Oya uti de gauche à droite pour na conduire ba santé ya bat. Ko silisa bat na mabota, ko freiner ba vie, ko même ba maladie. Ko bloquer mbok. Bana Nzambe abima na kati ya ba secte. Ba sali na Nzambe, ba bima na kati ya ba secte diabolique pour que to tombo la bendele na yo afin que bo santu na yo ekumisama na kati ya mboka oyo. Nkolo mboko eza ya yo. Drapeau to telmisi eza nguya na yo molimo mosantu. Bandako nyonso ya monde ya ténèbres ezika moto. Banzungu ya monde ya ténèbres ezika moto. Ba laboratoire nyonso ezako contribuer pour bloquer via ba congolais, via ba africain. Ba laboratoire wana ezika moto. Au nom puissant de l'Esprit Saint grand créateur. Na pamboli bana na yo. Ba oba kolanda biso. Ba oba kolanda biso même une année après alandi andimi mate ya oyo lo sambo isala be fait na nzoto na. Amen. Talisa baye na mokilike. Oza Nzambo apesaka longue vie. Apesaka ba solution na ba oba kangami na yo. Papa talisa yango. Talisa yango ke ba oba kangami na yo ba yoksa makasoni te. Amen. Longola soni oyo telemi na banzela ya bana na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ.
Au nom de la parole qui donne vie, au nom de la foi, au nom de l'Esprit Saint grand Créateur, notre sécurité. Tout bon délipé to lobby. Amen. Amen. Mettez la ma boca à cette personne. Amen. Polo anapamola biso. Amen. Je crois dimanche ezali koya tokopesa bino date ya mokolo oyo biso tokozala kuna na kote ya mboka Kinkole pour la grande prière ya mokolo moko et bokoyeba ba détail ebele. Amen. Amen. De konyoso déjà zolanda biso tokosala pe invitation de konyoso zolanda biso à se préparer à bon c'est déjà transport pour mokolo wana tokozala kuna na tongo boye soki to bandi yango 7h30 avant 10h to silisi tokopambola ndako ya losambo wana ndako ya retraite et kosala ke moto nyonso aza na problème akokota wana mokolo akopesa ye solution. Amen. Tosengaki contribution na yo po na mokolo wana. Mokolo wana tokozala na besoin ya bakiti ndeko nyonso akolanda biso akosunga biso na bakiti. Mokolo wana tokozala na besoin ya batante tanto batiaka mpona moi. Mokolo wana tokozala na besoin ya kosomba mwa secret mpona koyamba bainvité oyo bakoya. Mokolo wana tokozala na besoin ya etokoto tapis mpona kotia ntango moto azoya retraite aboyi kiti akiti na kati ya tapis. Moto nyonso ya bonne volonté oyo akondima ko soutenir mokolo wana akotindela biso contribution na ye ezala na voix ya M-Pesa na numéro ya Vodacom à 081 51 82 38 3 ezala na nzela ya voix ya Orange Man to ya Telman ba numéro nyonso bokomona yango. Nzambe ya vengeance apambola bino lisusu. Amen. Soki ozana likambo osolola otikali po na tosolola mokolo apambola bino. Merci. Ce que pensez une offrande de Dieu. Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe lumbe. mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse. Ekozala somo mingi. Lokola Pharaon. Suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate.